Quand tu vas prier, tu vas trois parties. Tu vas na tongo, tu vas na midi, puis tu vas na pokwa. Na sengi biso minimum à prière 20 minutes. Alléluia. Au-delà, nous avons minimum combien? 20 minutes. Alléluia. Donc, soit temps au bondeli na tongo, soit temps na midi au bondeli, soit temps na pokwa posa nini au bondeli. Alléluia. Nako benga pona fanda soki to sali makambo. Alléluia. Nalobi nazana ngondo te pona ko banda ko fiko la yo to fiko ko fia ko la yo, mais juste zone ba toute la obéissance na biso ya prière vis-à-vis nani. Amen. Tu yokani? Est-ce que c'est difficile programme oyo? C'est difficile. Amen. Toko bo de la pona tiana ko semaine o mobimba. Alors bino ba ya eloko na senga na bino, il faut bo de la ka pona bino moko. Alléluia. Please, Yakisha. Please, Yaprion. Please, Joël. Pas bien de déplacer. Bon de la pona tiana binomoko. Pourquoi tu as insisté à Makambo Oyo? Tu as bon de la pour la bayan parce que mon papa m'a besoin de mingi de colonna bayan. Alléluia. Mon papa m'a besoin de mingi de colonna bayan. Alors, tu lingi et bayan et na biso basala épargner na kanti na mon pépé Oyo. Amen. Ça dit, et là on est sur une gakoya que bayan base dans la futurité. Vous comprenez? Bayan base dans la futurité, bayan vient avant vous à la gare au pépa. Et tout ce qu'on avait des résultats, la plupart bayan de mingi, futur dans la sauté. Il y a un monde qui va se lancer dans la drogue, il y a un monde qui va se lancer dans l'assassinat, va se lancer dans la camusou, puis Missou va se suicider. Est-ce que vous voyez que bayan va se suicider belé? Donc belé. Alors, toko quand la Missou te le connaît toujours monaté. Alléluia. Biso d'église et l'autre toko ça là, tout le monde de la ponatia là-bas. Tout ça n'a pas quitté, il y a au-delà. Mais, dans la prière, nous pouvons changer les choses. Alléluia. Tobo ya bayang oyo, pas qu'il y ait un mapé, tobo ya mona kata ba drogue, tobo ya mona kata kubomana, tobo ya mona kati ya kozanga koyokana. Et ce qu'on stali malam, au kuta, tout est dans la kata communauté na biso. Ce qu'on stali malam la kata communauté na biso, pas tout oyo ba komina ba binemi ma kasi ça sous ba parente mais comme bayang. Est-ce que nous avons ça? Bayang ne ba komina bini, bayo kana basute. Balo banarate. Alléluia. Baleka na kaloko na ba yibanité. Ils ont ma langue. Alléluia. Alors, là, bisoba na manzambe, là, lingomba, il y a toujours mon amakamwana, tout va d'accord, bon de la ponatina nango. Alléluia. Bayan, please, na beg bino. Rebecca, Joël, Prior, ya Gisha, ya Roxy. Tout ça, la semaine à prière, out. La pessimino jour, mais na l'équipe au bon de la ponatina bino. Comme bon de la pona bayan. Futur, ils assument malam de pona bayan. Alléluia. Vous avez un malam. Donc, quand vous avez pelé, alors que vous avez des années de la ponatia na bango. Pourquoi tu as la bayan en fait que vie na bango et son gananzela. Oh, ba yebinza bete basani ni, ba yebanza. Alléluia. Binemi et le gananzela. Parce que moi ba binemi oh, et vous savez que ceux qui m'ont croisé pour ça la malamu, à kufungola, à connecter bande konaïté. Alléluia. Si que tant nous salana et kozala ke pa na yo et profiter pour la tant moko, oh ba bota rapé non. Au contraire, on a besoin d'opportunités. Bible dit oh zolona, il y a un peu ça nini. Au buka. Si quand on y a lona qui m'a bien moko boye pour na babi neni me bozala ki nango. Alors que vous ko bukango na bana oyo bazaki na on a problème te mais à cause de kango moko ya moto mito stopper makambo. Alléluia. Et nazo beg ba yang nyon surtout oyo bana na nyon surtout oyo na kambaka oyo na yebi bokota na kata politique oyo te. Alléluia. Bolonga binemi. Bolonga ba mésentente. Bon ça est fort. Ce qui bisou va parler na bino to sali a monter mais bino ne boza futur alors. Alléluia. Please na beg bino. Message au bout transmettre ba yang news yang no so kuta no ba ne dadia no ba ki to lingi makambo ya ba mésentente ya binemité. Ata to kuta na kate, ata to za ba friend de penza te, mais to za binemi te. Amen. Yokinga? Faut to ça est fort. Tala makambo esarami par exemple na Afrique du Sud. Est-ce que vous comprenez makambo ça normal? Message nini ba black ba ko lancer na ba mindele. Oui ça na message ba ko lancer.
bamoni biso ba idiot ba stupid ba tozo bomana biso so tali ko bomana nyoso wana ça papa ba mundele wana mundele ko azoka mabele na bango mundele asalaka makambo nyoso ba tiki na lobite ke ba mundele ba kiko ba ninga na bango pona nini bazolo ba nini o ba botele bango misala. Est-ce que vous make sense? Ngana kokotala ba image ba choc te mais je vois ça qui est fort na tala na mona ba basiki zo mutsuka zika ko mlo makapo ndengwana na somo pona kolia makapo pepa so etati pepa soda ba oseka pepa soda ya bato biso ba kundu donc bino biloko nyoso tout et ça passe mais en tant qu'église biso tambola kana amour to tambola na vengeance te atomoni sud-africain ils en ba Nigeria muso bazo kanela ba sud-africain et ça na bato zo kanela na même mutu muso na voiture to nga oza sud-africain nga habité en Congo ba biki poso like from sud-africain no bundaka na kata mutu kana really yes babomba tunabiso kuna ukalisi ngana tika kwa sa Nigeria to bundaka awa mbala mungu no to sisika makambo awa donc on a un on est ça comme série alléluia et puis nous beaucoup ta makambo alléluia à tout côté na sud-africain yebise que bozo sala mabe mais basala la boité faut bomba la bitem et puis ko boma bato ezalaka na conséquence na kati ya mboka voyez pas lelo na Congo surtout sibir ba makambo surtout c'est parce que ba autorité na biso bat na biso sont même les pasteurs ba boma bato parce que ba biloko wana ebota la ba conséquence parce que conséquence ezo ko affecter mboka omoni Rwanda nenga to sala pa na biso akufuta ka pe amona ndenge na alléluia. Donc mboka nyonso to sala ka mabe ezong saka ba récolte ka bazo please na beg bino ba jeune na biso biso ba parents to za na ba idée wana souté bino ba jeune pas beaucoup ta cause la mobulo ata nini mais ezala te pour la vengeance alléluia. Bo sana te ke boza bana nzambe amen bolingana boyokana bosalisana mais bosala na mabete alléluia. Iloko musu soki ya moninge simbi te gloire au Seigneur. Bo focus na future na bino kozala malamu. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Tobeteli Yesu maboko makasi. Avant que yokani pour na programme de prière. Amen. Please to monde là pour la semaine en passant to koloba famille ya mama Fifi na couple Fifi na fidèle o babala na kilobi bazaka na biso pe awa ba remercier biso pe pour na assistance na biso. Amen. To assista kibango na libala banda l'église kino na soirée to zala ki wana to assista kibango sauf que boyebi ka ngana o mela rapenza te na zala ka mo na longwe nga na sima etikala ki bien nyo sila ki bien OK gloire au Seigneur. Donc merci certainement beaucoup de rejoindre temps bakoya pe ba mo bako s'exprimer mais en tout cas ba sepeli alléluia la short notice mais makambo salini amen. Donc espérons que ça va aller pour Natina pino ba jeune. Il faut que nous remarquer mes collègues comme on parents ba comme ko bala mingi alléluia. Les élèves comme là on est déjà à on se préparer pour aller bala mama koko pino. C'est là dans la cité. Bon vous quand c'est là on se préparer na pas pour aller bala mama koko awa. Na il s'est déjà fait faut bon que ça n'a pas pour l'église. Là c'est na ça mairie papa. Où ça la mairie bon église. L'église était. Pour l'église. On promet ça ngana osona na vie. Tu as une limite à la part pour lui. Amen. Alléluia. Donc ceux qui sont parents, bazo sala ba geste o ya ko régulariser ce ko bino ba chaîne. Alléluia. Yes papa. Bino ba chaîne. Bozo zelani. Bon tu ko sala biso loko ba sala biso wana. Loko ça. Eloko. Basali ni ya silo bana vérité. Biso ba siko ma collègue. Pour nous limiter yo là ta super wax ou yef ba ya ko subita babi. D'accord. Kasi yo limio bala de bwami. On a dit que c'était bien tout on est le biso ba. Ne va pas la doser na noa. Pas doser. Parce que biso ba ya. Mais bino bozwa libela liboso nano po zozo le devante ya mobiso tozole la bino. To la sa bino bino bolanda. Bino bolingo liate. Bolle ka liboso na biso botaka. Moi les vérité ba maman ba lobi na maman alléluia. Donc eni ko bani mi pour se préparer. Amen. Bon libala to força ka ngote mais ça a toujours préparation. Amen. Moni bino ba jeune ngo comme boyer. Pour ça na ba girlfriend tozo yeba ata tozo lo bango ouvertement te pour ça na bango tozo yeba. Et to li quand même un jour comme officialiser. Amen. Alléluia. Alors faut ça a toujours la vision ya libala.
Amen. Nazawa na pona kopambola bino. Mabana bino sumu tumwa kopambola muti. Pour place de ce qu'il y a des pasteur à vous n'est-ce pas ici le quand on va naquer la coller pasteur a dit yos comme on ça tout na kinga alors pour naquer ko coller était aux zones go bala yeka pa na malem a to que na Birmingham na Hollande ko na très exact alléluia ma coller ngako na boko libana ngati bataki dike ba ko so na na kile pa mbata yo mweza est-ce que na mabe te le bien yo moko kolisi wango déjà Roxy Bilio la mabe. Na biso na libela, na takape boxer. Webi Joshua. Qu'est-ce qu'il t'a fait à boxer madame? Donc, bon c'est préparé. Tant comme arrêt, boy bisa biso, to go balisa. Alléluia. Tout ça vraiment ready. Pour to lingi bosa la famille, na moko na ndenge ya malamba. Boy biso ko bali, obandi ko bota, ezali pamboli. Alléluia. Ozona na malamba. Ezali pamboli, parce que sens ya responsabilité. Nous, les lobbies sont responsables, le monde en avant, tout ça. Nous avons combien des années? Alléluia. Imagine-toi ce que moi, on a 24 ans. Ce que tu as déjà avant que tu aies. Vous comprenez ce que donc, couple, moi, que je vais dire, on a un gars. Donc, ce que va parler. Par exemple, des tuyaux, il y a des maman blandé. Combien des années va venir? Alléluia. Maman Colette. Est-ce que vous comprenez? Parce qu'on a un cas, il y a un bishop. Vous comprenez ce que donc, on a fait, ils ont un foyer, ils ont possible un foyer pendant plus de 30 ans. Ils allaient. C'est vrai, ils ont fait monsieur, ils ont broken down, mais il va plus de 30 ans, ils allaient. Parce que tout le temps, les guébines, ils ont fait alléluia. Là, là-bas, c'est toujours dans ce là-bas. Dans ce là-bas, on a un frère. Aussi beaucoup, on a bloqué binoté. Mais l'objet, il y a un bateau, mais tu es au sala. Après, ensemble, tu pas en Bolivie. Et ça, c'est ce qu'on a balisé, les gars, on a balisé Joël. Alléluia. Mais surtout, vous avez la vérité au thé, vous avez la passe. Alors, Bino Yaya, si tu as mis Bali, vous avez l'aventurier. Vous avez dit à gauche, à droite, à thé. Tellement ma candidature place, mais comme on est au côté, il y a un conseil. Tu es disponible pour nous faire un conseil. Tu es hypocrite. Tu es hypocrite. Ozoko katia ko yebisa biso to ko idée to l'action ba chaka litoité mais to l'action ndenge no ko na makambo oyoti okoma na libala. Alléluia. Amen. Na rimande bino. Soko ke place mutu so ba disa yo yeba ke na ko bunda. Alléluia. Siko pona bunda te fubo sani. Boya. Bozongi na makola papa. Alléluia. Amen. Donc on est ça juste entre parenthèses pour na ko pambola bino. To linga bino mingi. To ebike boko sala mama bien boko bonga boko neli boso boko réussir boko sala ba entreprise menene eza nango possible. Alléluia. Monika ke loko wana musala nyonso na ina bandela soko na ba jeune musala nyonso ezaka musala mutako sauté. Mutuno sabonga kaka te kwa sisi université muno sabonga kaka te po akende ko sala sur na bureau songolo pakala mais okoza la clinique mais logo kompe manager la clinique. Alléluia. Okoza la droit il va il y a delivery mais lobby pour cette compagnie il y a delivery. Alléluia, c'est possible. Donc là nous avons ça là, zoango na série nio surtout. Zo attend zo expérience au moment na lobby fongolo parce que vous juste beaucoup comme na ba misala. Abo monte que vous avez la facilité aux ba camarades na yo, oh ba ça le côté ba kota ba na ça pe misala. Parce que vous avez ça le côté tika le na libanda, ya mo place ko na ba diamba, ya mo place ko na ba draw. Alléluia. Mais si vous êtes busy, lundi à Musala, mardi à Musala, mercredi à Musala, Azaka en week-end, est-ce que ça va vous sauver? Alléluia. Donc, please, tous ceux qui sont à Kambo, ils sont pour la locomona. Tu vas te lire sur ma boca. Amen. Alléluia. Nabanzi wanezali programme na biso, tozali awa, tozo continuer, kobon de l'ensemble. Lingomba la biso génération de vainqueurs, tozali ba plus que vainqueurs. Alléluia. Quel que soit ba haut et les bas, toujours survivre. Alléluia. Et le plus important à Lingomba, tous à la vie, que tous à la vie. Alléluia. Tous à la vie, et nous collabons à la Jésus. C'est lui qui a le Fils à la vie. C'est lui qui n'a pas le Fils n'a pas la vie. Est-ce que tous à la Jésus même tous à awa? Est-ce que tous à la Jésus n'a pas moi inayo? Ce que tous à la Jésus aux à la bon monde. Alléluia. Ce que tous à la Jésus aux à la bon monde. Amen. Alléluia. Dalgaki totanga makomi na nzambe to surunalizolo moko
Il y a l'homme riche et Lazare. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il y a qui chalelo, la question de la zone de micro, ou interpréter pour la banine à l'homme. Pour le monde à cause interpréter. Il faut interpréter à la banine surtout. Écoute la catanie. Faut botter la capé, bah YouTube, bah vidéo, la vidéo sur YouTube, hein. Botter la cango, comme ça, et bien on est. Bah vieux et mat. Pour ça, bah vieux mat, tu peux me payer dans l'autre. Bah fout à l'heure. Ouais. Et ça, bah fout, tu peux me payer. Tu sais, na YouTube église. Tu as un gars qui a un la télévision. Tu as un église. Tu as un gars qui Facebook. Tu as un gars qui a un tu as un côté de ma caméra. Tu as un gars qui a un vous avez un gars la moitié. Papa, je réponds de la raison. Papa, je n'ai pas ma caméra. Tu as il y a plusieurs personnes qui sont YouTube et église. Alléluia. Donc, YouTube, on a ça qui a des bosses, surtout, et ça qui supprime pour ça qui est réel, il y a un phone. Donc, il y a un YouTube, à juste à utiliser le même phone à YouTube, elle va canceller à des bosses. Mais c'est pas ça, il y a 6 cas, ou il y a ça qui va vidéo, il y a partir, il y a tant de sucre. Oh, il y a 6 cas, ça y est, la vidéo, il y a partir. Alléluia. Alléluia. Donc, ça dit pour la vidéo, nous sommes à chaque main, ils ont supprimé, sans répondre à Tinanango, compte tenu de l'erreur, il y a ou à ça qui est en main, à ça YouTube, si tu as un problème, tu as un problème, donc à ça, tu as un bon, à côté lango, et puis, moi, j'ai l'impression que les canisses, moi, je vais beaucoup plus swapi. Nani soit là, cher, on a imo, on a cher, on a imo, bah, tout va sauter là, donc on est surtout là. Mais si il y a un foyer, bah, on l'a de lango. Ngai no somo na nezaka rola muta bengi na telefone na yambi me makamoni ngende kaka na yelite omona tukuta na ba million to lekika million ne mwana na bana fungula Facebook église et ko tia ngona na Facebook OK sala makamoni soka ne mwana donc yo sala kaka soki ezo kota ti to mi bongela kaka na so ba million na ko banga te na sala non côté to kabola na biso na nabi mais yo ko interpréter ba million ni note hein. Amen. Alléluia. Amen. Et alors si ça va, bien, ça bien. Twins va non Amen. Alléluia. Amen. Donc, nalingi to solo la awa likamboya l'homme riche et Lazare. I want us to speak about the rich man and Lazarus. Nalingi to solo makambo o. I want us to speak about this literally very calmly. Alors na kosenga na Papa Janon atangeli biso. I'm going to ask for Papa Janon to read for us. Hallelujah. Can you guys hear me? Amen. You sure? Amen. Amen. No, maybe the speakers is not. But it comes to the seller. Non. Passage. Dans le verset 19, Luc chapitre 16. Luc Luc chapitre 16, tu vas dans le verset 19. Normalement, au Gogotango Soria, dans le verset 19, puis dans le verset 31. On a 19 dit 31. Mais papa, j'en ai autant de malin. Luke 16 from 19. Luc 16, verset 19, à partir du verset 19. Il y avait un homme riche qui était vêtu de pourpre et de fin lin, et qui chaque jour menait joyeuse et brillante vie. Un pauvre nommé Lazare était couché à ces miettes qui tombaient de la table du riche. Et même les chiens venaient encore lécher ses ulcères. Le pauvre mourut et il fut porté par les anges dans le sein d'Abraham. Le riche mourut aussi et il fut enseveli. Dans le séjour des morts, il leva les yeux et tandis qu'il était en proie au tourment, il vit de loin Abraham et Lazare dans son sein. Il s'écria, « Père Abraham, aie pitié de moi et envoie Lazare pour qu'il trempe le bout de son doigt dans l'eau et me rafraîchisse la langue, car je souffre cruellement dans cette flamme. » Abraham répondit, « Mon enfant, souviens-toi que tu as reçu tes biens pendant ta vie et que Lazare a eu le mot pendant la sienne. Maintenant, il est ici consolé et toi, tu souffres. D'ailleurs, il y a entre nous et vous
un grand abîme, afin que ceux qui voudraient passer d'ici vers vous ou de là vers nous ne puissent le faire. Le riche dit, je te prie donc, Père, d'envoyer Lazare dans la maison de mon père, car j'ai 5 frères. C'est pour qu'il leur atteste ces choses, afin qu'ils ne viennent pas aussi dans ces lieux de tourment. Abraham répondit, ils ont Moïse et les prophètes qui les écoutent. Et il dit, non, Père Abraham, mais si quelqu'un de mort va vers eux, ils se repentiront. Et Abraham lui dit, s'ils n'écoutent pas Moïse et les prophètes, ils ne se laisseront pas persuader, même si quelqu'un de mort ressuscité. Amen. Amen. Lecture au malam. I'm sure you have been following this lecture. Alléluia. Amen. Okomaka ba verset, okotangaka ba réalité mususu. Read the reality. Pourquoi nazaki convaincu na likapo oyo? Why I was so confused for this Tokoka ko partager en nous. to share it. Parce que j'ai compris une chose. Because I understood something. Vie Life ezali likambo ya comparaison. is something that to compare. Alléluia. Amen. Et nakokai ko intituler sous-thème nanga lelo I can title or to give a title to my message. comparaison entre le riche et le pauvre. To compare the rich and the poor. C'est-à-dire en d'autres termes la vie du riche et la vie du pauvre. It other ways mean that the life of the rich and also the life of being poor. Alléluia. Amen. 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 Parce que dans le kolobela sur les ossements desséchés dans l'école koleka. Because I said last time about the dry bones. Alléluia. Amen. Et tout le monde qui combien mes coups et joie qui bon. And we saw that how the bones took life. Et tout le monde qui combien Zamba zala qui a besoin il y a Ézéchiel na kata ma We famille. saw that how God literally needed Ezekiel in the life. Tout le monde qui combien Zamba zala besoin Ézéchiel na kata We ni saw that ko. how God needs Ezekiel. Pour te lancer là il y a Ézéchiel. Because on the way of Ezekiel, Zamba koki ko utiliser ye God can use him. mikuwa ezui bon. The bones took Ma life. famille ebele zala ki na kati na kufa. A lot of family was there. Ma famille na biso ebele na kata ba Our problème. family is still here in Ma famille na biso ebele zo souffrir sérieusement. suffering. Et Sengelaki Ézéchiel a mis la kata He famille. asked Ezekiel to come out. Et tant que Ézéchiel a mis When Ezekiel came out, mikuwa oyo kufa the ki bones that was et dying suis bon. took life. Alléluia. Amen. Na kata mabota na biso, And our nous family, avons besoin ya Joseph. we need like Joseph people. Oyo tangu Joseph a bimi, When they stand, famille elongwe na kati ya pauvreté. family came out from Et suis nzela. the takeaway. Tala, batu musu na kata famille na bango, Some people in their family, basa nécessaire. they are very Tangu musu c'est ça yo. maybe it's you. Parce que na nzela na yo, Because on your famille est bien kozwa maybe your sens. family can take a sense. Alléluia. Amen. Bibliquement parlant, tout le monde a. Biblically that we saw. Tohutu na balikamba Ézéchiel. We spoke about Ezekiel. Mikuwa ezui momo. Bones took life Likolo ya Ézéchiel. because of Oyo Ezekiel. azalaki na connexion malamu na Nzambe. He had the connection. Israël ezui bomoi Israel took life à cause ya Joseph. because of Joseph. Relation oyo Joseph azalaki The na relationship Nzambe. that he had. C'est-à-dire, It means na kati na vie, in the life eza likambo ya connexion nini yo oza nango na Nzambe. is the connection that you have with God. Alléluia. Amen. Communion nini yo ozalaka nango na Nzambe. The vows. Alléluia. God. Tala bana na ngai. My sister, Nazobondela bino na kombo na I ye. pray to you in the name of Soko Jesus. ozalaka na communion malamu te na If you Nzambe. don't have that vow, Sala effort. do the Ozala na effort. communion malamu na Nzambe. Tu peux sauver ta famille. Okoko bikisa famille na You yo. help your family. Okoko kambola ebele na bakamarade na yo. Okoko changer ma vie ya bato. Change the life. Soki oza malamu na Nzambe. If you have good relationship. Alléluia. La question est la suivante. The question is, Relation nini yo oza nango na what Nzambe? kind of relationship that you have with God? Oyokanaka na Nzambe ndenge You nini? really come together with God. Eh, mais écoutez, soki na mokili ozo oyokana na bato te. If you're not good with people, Merci Papa Jean. Si na bana okende déjà na moi vitesse mingi. Sorry, il faut na yoka yo. Amen. Soko oyokana malamu te na bato na if you're mokili. not good with your people, Siko combien oyokana na Nzambe? how can you be good with God? Alléluia. Amen. Bible lobi The yango. Bible said, Écoutez, listen, soki moto oyo aza na mokili oyo ozolinga ye te. if you don't love somebody, Mais yo lobi mama Colette nazolinga ye te. if I'm not loving my Mais mom, nalobi nalingaka I Nzambe. said that I love God. Bible benga nani?
The Bible moto calls alokuta. in lives. Alléluia. Amen. Il faudra pas kolinga mama Colette. Il faudra pas kolinga Roxy. Il faudra linga Brion. Il faudra linga Yokisha. Il faudra linga Rebecca. Il faudra linga Joël. Il faudra linga Batoala. Na amour ya solo. Nena toki koloba. Ngari na linga ka Zambe. Okoko na bato linga ka Zambe. Soki moto na bokili na olingete. Don't love your neighbor. Ya wana mo Jésus aye. Jesus Alobi boye. He says this. Dans le commandement, on a dit que les bino a monné les collègues. Il y a solo fo linga Nzambe na makabu You Dios. should love God every day. Alléluia. Amen. Mais il y a mis balai. Oui, ça semblable na oya likoso. Oye kokana. Linga moninga na yo. Lokola yo moko you love you. Soko lingi ye. If you love him, Mbala moko sa nini olingi Nzambe. when you love God, Alléluia. Abengi yango la loi et le prophète. you call it the laws of prophet. Alléluia. Amen. Tikala ebisa biso bana na Let me Nzambe. tell you. Nous devons nous aimer les uns les How autres. to love each other. La vie, c'est l'amour. Life is love. Soki amour ezate. If there's not It's love, vérité. there's not life. Alléluia. Amen. Yango tozomona makambo ya Afrique d'ici. Yango tozomona makambo na Kivu, na Rwanda. Biloko nyonso na Afghanistan. C'est parce qu'il n'y a pas l'amour. There's not love. Alléluia. Amen. Soki amour ezali. When there's Tokobomana love, te. we're not going to Ato finginga, ato Even tonginga, the ato lobelanga mabe. Nakoboma yo te. kill you. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais tant la kutani na yo, If I tant see la you- moni yo, if I see a cause ya bolingo, because of the love, nakopusa na pembeni. I'll approach you. Dès ko kende nzela Don't go mabe, this way. eza nzela mabe, It's bad way. oya kokuya. You'll fall. Alléluia. Amen. Ata nazalaka ndeko na yo te, Even I'm not your cousin. ata nazalaka soki nani na yo te, Even not. mais peu importe, What? l'amour Even etalaka kindeko te. I don't Mais d'abord l'amour en soi, c'est la ngonde kindeko ya The love solo. that I had, that's the truth. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tolingana ya solo. Love each other for real. Alléluia. Amen. Soki tolingani ya solo, If we love each other, tokomona makambo ko changer. you see the things will change. Tokomona makambo ebele ko changer na You babila. see a lot of things will change in Amen. families and lives. Vie eza amour. Love is life. Alléluia. Amen. Et là, kolobela sous sujet moko. And I spoke about Les choix de la vie. the choice of life. Alléluia. Amen. Choix ya vie. The choice of life. Choix nini yo sala? What kind of choice that Ebele basala choix ko kene a pa. lot of people has done Ebele basala choix ko kene pa ya bandoki. to go to witchcraft. Ebele basala choix ya ko kende ko luka na bango makambo mabe asigné na ye. A lot of choice to go to, Mais iyo na ngai. different ways. Choix na biso ko eza na nzela. But you and I have to be in God's way. Alléluia. Amen. Yango lelo. That's what today. Nazo continuer na même likambo oyo. I'm still in the same Mpona kotalisa bato to show you that. comparaison oyo ezali na vie To compare life, ya bozwi na ya rich kimobola. one and the poor one. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Écoutez-moi. Listen, Yokanga malamu. listen to me carefully. Kozala riche To be rich eza lisumu te. is not a sin. Alléluia. Amen. Kozala pauvre To be a poor eza mpe lisumu te. is not a sin. Alléluia. Amen. Prophétie ya Nzambe The prophecy of God eza te is not mpona kobana kointimide bato. to intimidate Parce que yo someone. oza pauvre, Because you're poor. prophétie eye mpona kointimide yo te. The prophecy came to intimidate. Alléluia. Amen. Parce que bapauvre Because poor bakota na bokonzi na Nzambe, gonna go in heaven. bariche Rich bakota mpe na bokonzi na will Nzambe. go in heaven. Mais attention, But be careful. attention na yo riche, Be careful you. attention na yo Be pauvre. careful you also. Poor. Alléluia. Amen. Jésus alobi Jesus said, na lidusu ya tonga. in the hole of needle. Alléluia. Amen. Chameau akosala nini? Kokota. Akokoleka. Camels can go through. Alléluia. Amen. Eh, papa journaliste, c'est ça non? Amina nini? Il sera difficile à un riche d'entrer dans le royaume des cieux quand un chameau de passer par le chat d'une aiguille. Ok. It's going to be difficult Hallelujah. and rich to go through of the Webi heart. tonga te. Eza te kasali soki confusion te. Jésus asali confusion He te. did not make any confusion. Tonga, aiguille. Needle. The ezalaka needle. na place moko balekisaka. He has the eye. Tu know de tonga. You know the tongue, right? The needle. Yes. Ezala lidusu mo place He has the eye, the hole that you have to prove. Hallelujah. Shrink through. Singana po leka ya roxipo mission e mona ka bien.
Your eyes have to see. Biso tokoma na manene na mama collègue tokoma ni neto okoti koye akela pemela mama collègue When you go through, if you can't see mais properly, il passe ya okoti ça. you think he went through, but it's not. Alléluia. Amen. Mais faut miss no emona. You have to see properly. Alléluia. Amen. Et Yesu alobi na li dusu wana. But Jesus said in that eye, Oya muke wana. that small eye, that small hole. Alléluia. Webi nini nyamo babengi nani? Come on. Shamo wana. Come. Azalaka munene. He's big. Sala soki bo soki na sa kuma mwe. Sikola bio nyama wana kole kala kala So dusu. that animal can go through that eye So of the needles. It's Hallelujah. impossible. Is that impossible? Very impossible. Webi nyama wana pourquoi Yesu a dit nyama wana? Why God took that? Why Jesus took Nyama wana parce that que nyama animal? wana sana humilité. Because the animal has the humbleness, Nyama humility. Azana humilité moko It impossible. has the humility. Akopeta ekita vandi. Mutabati You go down. Tambo la place He will nyoso. walk every places. Donc nyama na baiba kosu. That animal, you can use him because he has humility. Na tango na kala. That the Soko old sana ba time, shamo ba ko konto parmi mutamu. if you have a lot of camels, they Donc call you shamo rich. eza lokola bisi mobimbe eza He's lokola taxi like mobimbe. a taxi. or Hallelujah. bus to help her. Makambo nyonso He tu. does everything. Hallelujah. Amen. Na mwana Yesu a dit That's exemple. what Jesus took this example to say that Bato baza na humilité. people that have or has humility, Yabo Nzambe. The God Nzambe bakoko kota na kati ya lola. that eye of Eza difficile na risha kota na bakoko it's na literally Nzambe. difficult for the rich people to go in heaven. Hallelujah. Amen. Bana ngatikana bisa kabilo Let ba me tell you the truth. Koza na mbongo eza malamu. To be Mais rich soki is nzamba good. comme si orishi te, comme doublisa te, comme God iboma doesn't te. listen, don't worry. Po ozomona wana ozomona ba limousine, ozomona ba swimming pool, ozomona ba ndako, ba mansion house, ozomona ngono bya ngai penza. I want this as well. Hallelujah. Amen. Est-ce que yebi ndenge bazwi yango? But you don't know how they took it. Oyebi sacrifice ni basala You don't know what kwa. the sacrifice that they did. Hallelujah. Amen. Et Yesu alobi But Jesus said shamo akoleka na the lipi. camels could go through the eye, Mais riche but the rich wakota na boko na to go to nzamba. heaven is literally hard. Mais na uta koloba awa. But I said, Richesse za lisumu te. wealth is not bad. Mais za lolenge yozo yusa. Depends how you're using it. Amen. Amen. Tozonga siko atotala makambo na uta koloba. Let's go back now to Hallelujah. see what I'm saying. Alors bibo. He says this. Siko awa nangana tuna biso motuna. And here I want to ask Est-ce this que question. o tango Yesu zo makambo? Ba ngana zo awa Yesu to camarada Yesu. Is Jesus or the friend of Jesus? Yes. Yesu yemo hallelujah. Amen. Siko Yesu zo manga ezaki parabole to ezaki parabole te. It was parable or no parable. Ezali parabole. Hallelujah. Amen. Papa je n'entends na titre on a likolo kona. Dans le bien. Dans Luc chapitre nango. Yeah. Donc, l'homme riche et Lazare. Alléluia. Amen. Tala exemple oyo Yesu azonga na parabole, azonga na cadre parabole te. Histoire solo. Alléluia. Amen. Et parabole. Eza nango bango comme ça to tala to lobela ngana papa Jean to partager la bino li kapitali parabole. Alléluia. Amen. Mais awa Yesu to tala to li kambu ya solo. Amen. Réalité, comparaison la vie oyo ya mona. Reality of the comparison. Alléluia. That he saw. When to tambola ka boy na vie, When we tomona walk in makambo. life, we see Yesu a lot of bazalaki na nzoto bolokola yo Jesus na ngai. also had Certainement ntango Yesu azalaki kotambola, When he was ekozala monaki makambo he oyo. saw things. Alobi ezalaki He says that he was mutu moko somebody, azalaki riche. that he was rich. Mosusu And other riche atangi kombo na ye te. the rich man did not read the Mais name. ali mosusu azalaki pauvre kombo But na ye other Lazare. one was poor and his name was Lazarus. Bazalaki na vie na mokili They oyo. had life in this Avec earth. sikoyo tala ndenge And bazalaki he kovivre. had the woods. Apesi sikoyo He gave kote ya riche. the rich Riche azalaki ndenge side. nini? How was azalaki rich? kolata He bilamba ya was solo. wearing, he was rich. Alléluia. Man. Vêtu de pourpre et de fin lin. Azalaki kolata bilamba moko ya chair, He was ya wearing motuya. a expensive clothes. Alléluia. Amen. Et puis azalaki komema vie na ye joyeuse et brillante. He was joyful. Alléluia. Amen. Oyebi ndenge bariche bazalaka no? Amen. Te bariche basalaka basekiti yani. Alléluia. Amen. Totala kaka exemple ya tokenda ta na baboxer. Let's see even boxes. Totali nani oyo Joshua. We saw that Anthony Joshua, AJ, Famille na ye. his family, Basali na mona mbongo te. Nigerian.
They didn't have. Nigeria. Yo tu la boxer non? Amen. Famille ne va pas télé They didn't have anything. mais les familles ont commis un bon goulot nani. Now they become rich because of Anthony Joshua. Alléluia. Amen. Vous comprenez? Amen. Les familles ont commis un mongo, They are rich now. Jirofa, banda kumuka nini? Comme de la maman comme landlord. Comme landlord. Amen. Mais eloko kumuka madame n'a pas moi What I have Joshua. learned from Joshua. Même que il est là dans la famille à maman naï. Till now he lives with maman Colette. his mother. Daniel commis un mongo. He's like my Mais Aya Colette. va faire toujours Then dans the rich boy still lives with my Colette. Vous comprenez? Amen. Humbleness. À quel moment là? He went to fight with Mexican. Mexicain motali bumunen. Mexicans had a fat belly. Alléluia. Amen. Il bumunie pe dans la lia. Fat belly, literally. Pauvre ko sakanate. Poor man. Tanga ba bunia When they ko. had to fight, Soko tali Mexicain wana the ruit. Mexican guy right now, rich, Si est changé. life has changed. I was dreaming about it. I was thinking, what can I do? So now I've got money. Let me enjoy myself. Alléluia. Amen. Wana mutsa komi na mbongo asala kanini? Asepela. When you have money, you enjoy it. Mbele bana pesi mo kiana. Mais so hotel siko ba star ne so ba yembi. To understand how everything is going around. You can see what is happening on the earth. Alléluia. Amen. Donc mutu soka komi na mbongo. When someone is rich, échangeaka. and life also change. Et l'atelier changeaka. Even to dress change, even to speak change. So yaka poto abamba me e komi soki Only to come to Europe. Afrique ba korisha ba ninga na Afrique kuna. You start correcting your people in Africa. Ya donc soki na Afrique. You went to Grand Africa. prêtre. So pe ya donc ça na fiero gabon. They are adoring you, they are worshiping you, and you change the world of walking. Alléluia. Amen. Asomana. Donc, et l'autre na moko memi muto na ngole muna Just situation one thing memi na that situation moko. changes your Bana life, moko muta change the change. situation, then you change. Ya ngala ba kele That's why I said in the beginning, richesse. richness Eza ngolo lisumu te. is not a sin, Mais eza lo lenge yo so but it yuza. depends how you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Afimongo orgueil ba. You have money, then you start Rich acting. oyo. Tanka ka zombongo na This yema. rich, when you just became rich, Mais faut mon na sa ko you can see na how you Jésus were a remarqué que dressing. tipo yo. Even to the soda, he changed. Alléluia. Amen. Problème ya So the riche. problem of rich, Ninga ko the sepela. way he was happy, Mais ba bola. but the poor people, Aso négliger bango. he didn't care about them. Alléluia. Amen. Ba bola pour natina na ye basa na valeur. He did not care about poor people. Na bandeli. I start again. Richesse. The richness is not bad. Mais le lenge ni yo so Why? utiliser It richesse. depends how you're using it. Alléluia. Amen. Riche oyo azali ko utiliser richesse na ye mabe. This rich man was using his wealth Soko really ko bad. utiliser richesse to mabe nzamba ko sepela na yo If te. you're using your wealth really bad, God will not be E ko pleased. kangela yo porte ya He lola. will close the gate of heaven for you. Alléluia. Amen. Oko mona nzambe You're te. not going to see E God. ni ko bateke nzamba za mabe. Telling God is E bad. lo lenge ni zo ko But the utiliser way you're richesse. using your wealth, Parce que ba riche because the rich oyo bazala kati ya humilité. that they are Oyo bayeba ignorant, ko utiliser mo that wala. are using the good way, in Nzamba good ko way, fongola bango porte ya that will lola. open the heaven gate for them. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Riche oyo azwa This rich man, he took Lazare ye. Lazarus, Azoluka lia te he loka was muke. looking for something to eat. Mais riche oyo And this na rich man, richesse na ye. with his worth, Ate loko mbuta loko pesa ye. he did not give anything to Zaba kambo Lazarus. yo wa mama. Amen. Ba sacrifice yo bosalaka. The sacrifice Ata you do, komba zo matters. tungisa o mozo konne kotinda mikolo nyonso tu. Amen. Osala mala. You're doing good. Alléluia. Amen. Ko exagérer te mais ozo sala mala. Na muto osala ngozo This is partager na when you're maninga. taking, you're sharing with Mais your eza na friends. bato bazala bazwi But ba the rich partager people ka that te they osala have, bango na babola. but they don't like to share it. Tomoni awa Lazare. We saw here, Balabi Lazare désirait they saw that de se Lazarus, rassasier des miettes qui tombaient de la table du riche. Lazarus was longing to eat what was falling from the rich man's table, and he was sick Le corps Lazare qui n'a pas malade, il sait les because autres he had those sickness of sorrows. va se rejeter. They neglected him. Bien aimé, Amen. nenge nini yo tala kabatu. How do you see or look at? Nenge nini yo mone la kabatu. How do you see or look at people? Nenge nini yo sale la kamakambo na How do kabatu. you use people? Alléluia. Amen. Keba, Be careful. nzamba za ko interpeller biso na kosala malamu. God is reminding us to do good things. Sala malamu na mutu Do nyonso. good things to every Hallelujah. person.
Continuez comme ça la malade. Continue doing Malade good. pour la carte, malade foutaka. Continue doing good because he will pay you back. This rich man with a rich body, he thought he was going to live for long. He forgot that the death was there in front of him. Death is there. Alléluia. When death comes, after death there's a judgment. If you did not fix before death, there's not forgiveness after. This is the time to do. This is the time to fix your life. Alléluia. Amen. Lazarus, he was a poor man. He was looking for something. But listen to this. He never sweat. He never gossiped. He never said to the rich man. He was coming. That the rich man, he sat it and put it on the floor. He said, let us eat even this. Being rich is not a sin. You have to know how to use it. Alléluia. Amen. Some Some people, they become stealers because they are poor. Your lackness cannot take you to other ways. You can see the everywhere. That's what they do in prostitution. What's happening? Because you don't have anything. Your lackness of money cannot take you to that way. Your poorness cannot take you to that way. Jesus say, both of his life. The way you're carrying your life. The way you're carrying your life. When you're rich. When you don't have it. How you can? Hallelujah. Amen. Alléluia. Amen. Ma vie est là encore la vie vie est là moko mais la carte ya ligne du temps oyo to moni vie ya riche to moni vie ya mobola. We have one line, but in this life we see two lives. One is happy, one is sad. Alléluia. Amen. Babola musubama autour question. And there's a poor that they always ask. They start complaining. There's no God. Parce que if there is God, how they are happy, I'm not happy. Alléluia. Amen. Let me tell you, God is real. Alléluia. Amen. And Jesus said, even though this world is here, the rich will not be there. The poor will not be there. Alléluia. Amen. The rich will be. Your problem is change your heart. Believe Jesus as the Lord. If God want to make you, do it. Mais si on va l'ingoza la mobola, If you want to make you poor, you will stay poor. Alléluia. Amen. Yesu apesi Jesus promesse. Peter promised to Peter. He says that will follow you. I will go. I left everything behind and follow you. What I'm going to get from you. Hallelujah. Amen. Jesus doesn't lie. He doesn't lie. Jesus said, first I gave a free life. Eternal life. Amen. Amen. La vie éternelle, la richesse est eternal life. Alléluia. Amen. Vie éternelle. Eternal life. Everything will pass. Mais là, but heaven will never pass. Alléluia. Amen. C'est important. What is important? To take heaven. To miss. Mais la promesse de Jésus, the promise of Jesus, vie éternelle, et ça pour la yo, le pour la yo sur la nangai, le pour la yo bongo li motema, le pour la yo ndimeli ngai, na Yesu, na vie éternelle, wa kofana nangai, wa kolia nangai, wa kosepela nangai, na pesi yo yango. To you. Alléluia. Amen. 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 Ça c'est l'assurance. That is the insurance. À partir de maintenant, na lingi bana now. Even your life, there's no going forward. If you want to complain, remember that Jesus gave you the eternal life. Hallelujah. Amen.
ko complain isu te. Do not complain. Bato na ko sala masumu. People are sinning. Bikolo baso tuna ba question be. They ask a lot of Hallelujah. questions. Amen. Et biso be ba passer ko ko te. Also our Pona yo ko sala ka bola. Pona yo ko ko te. Bando ka sona ba kangiyo. Banani ba kangiyo ko. Atuko me mabika na ba no. Hallelujah. Amen. So qui Yesu azakona tia na biso. If Jesus is there for us, Qui sera pour nous? He's going to be against us. Alléluia. Amen. So preaching that, you have to know the word of God. The Bible says that with God, are you with God? That's what I said. Your relationship. Have a good one with God. If you have a good one with God, you do wonders. You do wonders. Because your relationship is bad with God. Hallelujah. Amen. Jesus did not end there. He says the second in this earth, I'll give you les 100%. I'll give you the blessing. Alléluia. Amen. Bénédiction à 100%. I'll give you the blessing. Alléluia. Amen. Donc Yesu, Jesus, Nzambe, God, asa bolingo pona biso. His love for us. Abongisa malam pona He's biso. prepared for us. Alléluia. Amen. Mais ayebi position moko na But moko. he knows the position of Hallelujah. each one of us. Alléluia. Amen. Keba Be careful. comme même na mo pepe ya bato ba Don't leave the wind to take your back. awuti ko yebi sabino. Bato ba fi mongo wana. A lot of people that they have, they are rich is good. Mais nengene ba so memela fi. But how they using the life? Soki bazana nzambe te. If they don't have God, To songi na makambo ya salabaki. they're gonna come back to what Jesus said. It's going to be difficult for them to enter the kingdom of Alléluia. God. Mais Amen. chameau The camels, with his goodness, will go through the eye of needles. Alléluia. Amen. Lidusia tongana de lola. The eye of needles is a heaven. Lola pona kokota nango To ezali go through heaven, ezali kambo ya humilité oyo muto to go through azali. heaven, you have to be humble Na liloba na nzambe. through the word of God. Oyo azala humilité de ba nzambe. If you have humility of God, it's that you have faith in the word of God. You believe what Jesus said to you. Marie, Mary, mama na Yesu, Jesus' mother, aya telemi, she came and ayebaki stood. mwana na ye. She knew Hallelujah. her son. Alobi mwana feti oyo. He says, you see in this party, Masange sili. wine has finished. Yoka ye mwana. Jesus said, Mama lika muni. what do you want? Lika muni yonanga. What's the problem? Alléluia. Amen. Basola programme mwana na mama. They spoke Mama to the yeba mother and ki. son. But the mother knew this son, even is my son, but he's God. Alléluia. Amen. He can find a solution. She did not argue. Mama Marie, Mother Mary, she is the model. Alléluia. Amen. Mama mingi bango swala na bana na bango. Botela mama Marie. Na Yesu waswala kite. Mama mingi swala kamade na mwana ni babliko pote. There's a lot of mothers that always argue with the children. Alléluia. Amen. Do not argue with your children. Show them your mother. Show them. Do the best. Mary said, she went and looked at people and said, I know him. Go and do whatever he will ask you. Hallelujah. Amen. You still is Hallelujah. child of mother. He knew the relationship. When mother true child, even if you go down, you still gonna give. Hallelujah. Amen. Because you have the relation. Amen. It starts from the womb. They know how they are good together. We always say that to your mother, your child, because they have the relationship. Amen. The child of Mary, Jesus Christ. He was just there. And he saw people came to him. He says, our mother. He says, okay, take them the empty vessel. Put the water and go give it to the owner of the party. The owner of the party. And they took it also. There's not even an idea. They just put water and they bring it there. They brought it there. MC.
On va le discuter. Non, pas chroniqueur. On va le dire. On va même ça va le bagawana. Vous savez pas quoi toi? Le baga bien, vous mona, tu sais le baga le baga nani? Titilo. Tu le baga le baga na fête ya fête ya nani? Paul Kelly. Paul Kelly. Le baga ba tu vois en solo ba, les amis na binoté. Vous pensez que He doesn't know. But what he will say. Alléluia. Amen. On va pas battre oiseau qui n'est pas la bango bois quand on a dit banga. People go to them and say my name, say my name, say my name. Allez ma banga. You love stones. If they say your name out loud, yes, you're a big man. Hallelujah. Everybody will know. Hallelujah. Amen. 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 Yes, He says, go to him. Give him a word. Share it with the guy when he took it, he says, what's this? The man says that to give it to people and share it to the wedding. And he also took it and tried it. He says, wow, you guys are bad. Hallelujah. Amen. You guys are really bad. This is the real one. You kept the bad one. This is the good one that you kept. Hallelujah. Amen. Yes, abombaka toujours le kanini. Ya malamu. Soko sali ya confiance. Akobimisho kama malamu. Hallelujah. Yeba ke yes abongisa kama malamu kwa watu. Peu importe la sala bobola lelo. Peu importe la sala nani. Mais soki la sala Yesu. Have trust. Amen. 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 The story is long. The story is long. I can't go. I want to show. You can be you can be poor. If you don't have Jesus, Alléluia. I came to this earth. And after that, find must be in hell. No. Alléluia. No. Il est encore temps. There is a Il y a time se repentir. Il est encore temps. There's Il y a besoin que sa fille n'avait pas une Jésus. bring your life back to Jesus. Alléluia. Amen. En fait, le colonna souka. So the last day, Ozanga bo continent sambete. Bo continent sambe zali. there is that Jesus has prepared for us. Let that Jesus bless you. Amen. Ona yomokote. Alléluia. Sala na yango likambo ya malamu. Oyo kosala ete nzela na oyo ya lola efungwama. Amen. Ya solo tokokende kokabela nzambe oyo wapi tobongiselaki ye lelo. Tokosenga na bayembi. Olo Yesu nyonso pona yo Yahweh lelo na pesi elaka osalela yo. Tutiki kozonga na biso na kati na maboko na Nzambe. Semeno tozoko bana pe na kati na maboko na ye. Tosenga na Nzambe azala na biso tango nyonso. Abatela biso, asunga biso, pe afungolela biso banzela ba porte. Alléluia. Tokondeli na kombo na Yesu Kristo. Ya solo papa topesi yo merci yo mandaki na biso culte oyo pe okomisi biso na suka Nzambe. Toyebi liboso na yo papa. Osenga ete ntango tozali kolongwa na kati na esika oyo mokonzi tolongwa te na kati na maboko na yo Nzambe. Tozala ntango nyonso Nzambe ya kobatelama epai na yo Nzambe na bomoi. Osoki yo bateli te ya kobatela sali mosala na mpunda Nzambe. Toye liboso na yo Nzambe na nguya po toyebi yo
ozali nzambe na mawa toyebi yo ozali nzambe na ngolu papa ekosenga ete semaine oyo mobimba nzambe ngolu na yo esila te likolo na biso papa mawa na yo nzambe ezala ntango nyonso likolo na biso nzambe na bomoi bisika nyonso tokonyata onyata yango na biso nzambe lelonga bisika nyonso tokokende papa okende yango na biso na kombo na yesu nde tozali kobondela yo boye nzambe na bomoi yango wana papa totelemeli oyo nyonso mokunda koluka kosala na liboso na biso nyonso oyo mokunda kolinga kosala tolobi ete ekokisama te au nom de jésus christ babongisi nyonso ya mabe oyo babongisi contre biso to annule yango au nom de jésus christ. Et la gloire te revienne à jamais. Semaine Nzambe, fungolela moko na biso ma porte éternelle de gloire. To mona Nzambe lo boko na yo, peto tato na ya solo bonene na yo Nzambe. Kembo masanzo le zonga bobele pai na yo. Makila na yo Nzambe, ezala likolo ya bana na yo nyonso. Makila na yo Nzambe, esuko la biso, elongo la biso mbindo nyonso Nzambe na bomoi. Loko na yo loba Seigneur de gloire, et le sang de Jésus vous purifie de toute souillure. Tika ete esambe na biso nyonso Nzambe na kombo na Yesu Kristo. Neto bondeli yo boye. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nzamba pambola bino.